Bazala bao calme, baartiste. Bomona bino mo déjà ndenge président de la République, ndenge ayambi déjà mokonzi, nde ayambi deya mokonzi oyo ya bino nyonso tu. Ndeko, boyebake baplaide déjà mpona bino nyonso tu. Moto moko so azali suni na tension, akokutana président te, mpo alobo te président nga aza po nyonso tu. Baplaidaki déjà tout bino. Ekomi kasi oza problème, okepa le roi de la forêt te. Nga mpe eske makambo na nga, nga mpe eske, nga mpe eske, bokomaka na ba eske, nga mpe eske, nga mpe eske wana. Le roi de la forêt bizela yo mpe na otalaka na yo, mpe na otalaka na yo, mpe na otalaka na, parce que motu mo te, papa Fatshi akoyamba lisusu après le roi de la forêt, mpo oyebise nini, mpo azwi ya 10 projet. Donc seul orchestre oyo esala événement du siècle depuis histoire ya musique ebanda, concert le plus long. Moi nde tozala na Bible, oyebi na Bible verset le plus court na kati ya Bible, oyebi ezalaka nini? Baba Jésus pleura. Sikoyo concert le plus long ya monde mobimba depuis so ebanda eza Fikini, le roi d'Afrique, papa chéri. Concert banda 22 heures, esila 14 heures. Elobi nango masasi ebeta mpo bakata oyoka bula musase pa mokolo komba ya Wengisi esila. Ndeko, ozala na mpenza soki yo e certainement ke ozali na mbongo, oyepa artiste musicien ayemba yo, yo moto opesi mbongo ti po bayembela yo. Soki opesi mutu mbongo, moto wana bandisi kotinda yo, akomisi yo su porte parole au moins ke seke eza lelo mo ezalaki esala. Donc talaka, nasala 25 ans na boxe, 25 ans na judo, na bunda te. Donc mokolo ozwa mutu kaka na problème na ngai, na kopakole, kopakole, et puis na kobeta bamoko te na bafaçon nyonso yango. Ntango wera so tobanda. La maison Stellman vous propose des prestations de qualité pour vos gâteaux de mariage, anniversaire ou autres événements. La maison Stelmag vous propose aussi des gâteaux personnalisés pour vos anniversaires ou autres. Contactez-nous au 06 63 30 36 83 ou encore au 07 81 83 15 74. Vous pouvez aussi nous contacter sur la page Facebook Hostelmac. Papy le Prince, bonjour. Ouais, bonjour, Enoch. Voilà, aujourd'hui, toye kosala nao interview oyo. Alors, boni basango ya Wenge? Ouais, merci d'abord na yo, merci na bato oyo bazotala biso na monde entier. Nga na kozala ingrat te, kobanda paroisse apota na remercier mon big boss Werrason. Bazotala vraiment ngai ya ndiraka pale Werrason, le big boss Werrason, roi de la forêt, motema mama Sideshima Mpata, mama bota bana baedika baaméricain na baaméricaine. Talaka ti lelo nakoma kozwa bapele, koma okuta libanda, baquartier na américain loka baliberté babenganga, balobi: "Papi le Prince, mais ndenge bana bino baya Exaucé na Gladi na pays na biso na États-Unis bazodistingue na bauniversité, bana biso bazodistingue ntinga bino, bokalme baentraînement." Eza éducation oyo ya famille Makanda nde moto esala bongo wana. Il faut botuna bafrère Patrice, il faut botuna baya Jonas Mbese, il faut botuna vraiment bagik oyo. Donc eza mpenza, donc éducation oyo bazwa mpenza, donc na ndenge mpenza talaka le roi d'Afrique apesa tani nyonso tuna makambo mpenza, donc ya betide ya bana na ye, parce que lobi nde ezali avenir ya biso. La nde toza na, donc nazoyingaka na expliquer bato na minute oyo nde eza actualité ezaka moko. Donc mutu to azali après, donc mutu to azali après, actualité ezaka moko te. Donc bato tout na monde baozela moko te. Talaka, Papi le Prince afi 25 ans na kati ya boxe, 25 ans na judo, atikala kobunda te. Donc talaka, nasala 25 ans na boxe, 25 ans na judo, na bunda te. Donc mokolo ozwa mutu kaka na problème na ngai, na kopakole, kopakole, et puis na kobeta bamoko te na bafaçon nyonso yango. Ntango wera so le roi de la forêt avanda bi non, na minute oyo disque na ngai depuis nabetaki Kibuisa Pipa, eza deuxième Kibuisa Pipa ezo ya kobima. Donc deuxième eza lokwa volume ya Kibuisa Pipa, deuxième Kibuisa Pipa ezobima. Mais nazotala sikoyo na deuxième Kibuisa Pipa ndenge ezobima, tokotya mokomboni, parce que bato tu bayebi ke awa bato eza boye, tobeta boye, tobeta boye. Vensolo abima nga sikoyo na ndenge deuxième Kibuisa Pipa ezobima. Nga nalingaka bastyle ya makambo, bamouvement ya basport. Nga Vensolo, talaka, petit nasala 25 ans na boxe, 25 ans na judo, abunda te, azwa combat, mais style na ndai kosepelisa bato tozalaki kotravaille ezalaki nde moko te. Ah, tout justement tokenda moko te. Donc na minute oyo boyebaka disque na biso komona yango moko te ezoya. Nazoyesaka bafrère na biso tu, bobanda dia koboma mbongo na kisanga, mpo ndenge ezoyela ezoya, et puis ekokweyisa motu moko, mpo moko te nde ezala. Soki ezwi, il faut kweya, soki ozwi, il faut kweya. Eza babiloko wana, eza babiloko moko toa soki tovandi mpena biso na baprésident Gilles Bavo Mwamba, mpena tovandi mpena esika oyo ngatiaka mpena motu nanga mpena na cave. Donc juste na zone ya Kini. Donc so oye na zone ya Kini, oye mpena na avenue Lualaba, croisement Lualaba province, otumika na cave. So oza bezomona Papi le Prince, okuta esika wana. Wana mpenza esika Papy le Prince atiaka motu na peme, otala boye, azoraisonne bino abia o banani lisusu, o banani lisusu, bayo oluka baproblème, banani lisusu. Donc c'est à dire que moro tezoya, tous les fanatiques ya maison, mais surtout bato tout totravaillaka na bango, to totravaille na bango, parce que biso le roi de la forêt, bafanatique ne batravaillaka makasi, bagroupe tout esoutenaka Wenge Mosika Maison Mère, à commencer par les chanceliers de Werrason oyo eza dirigé par Docteur Id Malongi, oyo aza futur député na minute oyo, Docteur Id Malongi, parce que maison mère, biso tobimisaka na badéputé. J'espère boyebi, tobimisaka ya Pacho Panda badéputé. Ezokopana toza na le fidèle de Werrason, eza dirigé par ye mo président Golf Kisola, ye mpe aza futur député. Bana to akisesi kota banani ya babina file bayebi. Donc déjà bango sida baprofite bango. Toza na le formidable de Werrason, eza dirigé par président Mbila Nkolo. Président Mbila Nkolo, so otangi efo mpa kobosana le président Nico Mundadi. Nico Mundadi, namoni bakosi mokoko, namoni bacoach Ngiama na Afrique du Sud. Toza na club de stars de Werrason, eza dirigé par ye moko CPI Odin Mandaka, mwasi Nzambe. Ye soki totangi ye, tomona mbala mwa bolizo kokota. Respect na mokolo Kiki, mokolo Kiungu, mokolo Kiki, respect babi mpo biso bato bakota te. Towana les émissaires de Werrason, eza dirigé par Patrick Fusu. Donc na minute oyo bino nyonso tu, towana les originaux de Werrason, eza dirigé epai ya ye moko Fatu Boa Vida na kati ya Ngola. Wana moni mama na biso Dona Monika, Mamoniki na Lwanda. Namoni koto soki natali, namoni mbala moko Patrick Fusu, namoni Patuse Babwaka. Donc bozala calme, moko te ezeya. Donc bose préparer makasi, parce que biso mpe topréparé. Donc so niveau nazoyoka studio ezosala ndenge ve so nazoyembela, nayebi te bamama to azikida. Namoni déjà deuxième chanson oyo tokoyemba wana, oyo to azali na fond, ta kozwa fond, po soki oyoka deuxième chanson, mama ato ozala kotekaka de likolo, mama komi na 72 saka basango. Mais Papy le Prince, par rapport à makambo oyo outi koloba, voilà, tozozela exactement moro te, mais il y a une actualité oyo te ekobimaka te par rapport ya Wenge, que non, Wenge déjà esila, eloko ya malonga lisusu ekozala te sur le terrain, ezaka mbanga ya pamba. Message oyo ezani par rapport ya langage wana bato bakoloba? En tout cas, Wenge so esili, c'est-à-dire musique mokili bakokila biso akongo éviter, po motu to abeta musique na Wenge, to azobeta na Wenge, référence ya Wenge eza kaka Werrason. Parce que soki lelo ovandi mpena bayo motali sur 100% oyo toza nango awa ya musique na biso awa na Congo, moto aosimba yango ezaka Wera. Mpo soki tokende na banque, tokokende sikoyo na 155 epai ete oza moto aliaka dollar elala ti. Soki babeti 20 musique, yeba 19 eza Werrason, moko efo bango baluka bwa banoponana nani akopona, nani akopona. Po soki bandobeta 20 oni, babeti Werrason, ntango baosilisa ye, oyoka Héritier Watanabe, Toto ya Tembe, Gogal, l'homme de Kasa, toujours l'homme qui cerise à son origine, le Manitou. Oyoki Héritier abeti. Soki bavide Héritier, oyoka Fabregas akobeta na bango. Soki bavide Fabregas, oyoka Ferre akobeta. Soki bavide Ferre, oyoka Bill akobeta. Soki bavide Bill, oyoka ya Jacki Munu mpe akobeta, Kabose akobeta, Seleo akobeta. So soki tolongwe wana, tokomi ntina bakoko. Soki olongoli bawenge, bango nde babeti, ekomi na bakoko, oyoka Bina File akobeta, Ibrator akobeta, Patrik Beka. Donc c'est à dire que le roi de la forêt aza na ceinture mobima na bakoko ti tozokóma na bakokololo. Yo mate mpe msoko mpo azolelo nga mpe naza bezwa koko na bezwa koko mpo azwa koko te. Mais oyo aza mpena, donc so mo descendance na ye, et puis moto akanga musique. Soki lelo bato bazobeta, lelo tomona Afrique mobimba, Afrique babina ndombolo ti rythme eza ndombolo. Ndombolo wana moto abwaka Nkaluji, cri donné par le roi de la forêt. Yango Afrique ebitaka zompana. Biso na Congo toyinga koloba, toyingi koloba, toyingi kopesa chance te na baartiste na biso. Lelo garçon akufa kuna na Côte d'Ivoire, DJ Arafat. DJ Arafat, bokumisa ye, tandis azoba ngai azali idole ya Bill Clinton. Mais Bill Clinton yango azalaka na Kisasa, bondimaka ye te. Papi Kakol, 23 ans auprès ya 21 Werrason, mundele akomi eti na kati ya bagoogle, moto acréa style ya kanju kanju. Lelo style wana ntina baafrike banord, banigéria, banatu babeta yango eza awa. Donc 21 aza motu oyo lelo oyo 21 omonaki ndenge aki okutana na papa na biso, papa Félix Chilombo, Faci Beton, motema mama na biso, mama Denis Nyakeo. Bake bakutani, bavandi, papa Faci abi bon, Noël, mpo oyo abengaki Noël, bengaki Noël, tosali ndenge nini, olobi nini? Projet eza nini? Tanga papa Fatshi azwi 10 projet, acomprendre bi non, twana bato ya mitu na kati nini sosi ye mpona makambo mpona baartiste, baprojet oyo aza nango mpo asala mpo babiloko ese ye awa nde eza boye. États-Unis esekiti na kati ya eza bilo mosusu tokoloba te. Oventoni sombaki ntango ye mawuti États-Unis mpo kaka mpona bien intérêt ya baartiste, intérêt kaka ndako azolanda ya baartiste. Donc c'est-à-dire que bazala baokalima baartiste. Bomona bino mo déjà ndenge président de la République, ndenge ayambi déjà mokonzi, nde ayambi deya mokonzi oyo ya bino nyonso tu. Ndenge boyeba ke baplaide déjà mpona bino nyonso tu. Moto moko so azali sui na tenso akokutana président te, mpo alobo te président nga aza po nyonso tu. Baplaidaki déjà tout bino. Ekomi kasi oza problème, okepa le roi de la forêt te. Nga mpe eske makambo na nga, nga mpe eske, nga mpe eske, bokomaka na ba eske, nga mpe eske, nga mpe eske wana. Le roi de la forêt bizela yo mpe na otala kana yo, mpe na otala kana yo, mpe na otala kana, parce que motu mo te papa Fatshi akoyamba lisusu après le roi de la forêt mpo oyebise nini, mpo azwi ya 10 projet. Donc c'est à dire que biso Wenge Maison Mère, noloba na biso totala Wenge mobima te. Biso bayebi ke Werrason, c'est l'homme qui contrôle le territoire de l'homme Congo systématiquement, détient un pouvoir extraordinaire capable de guérir même les maladies. Nous devons rencontrer Werrason étant la lumière de la musique africaine, parce qu'il a emporté un coup de projecteur dans la musique. Po Vento ndenge azala depuis biso ya musique ebanda, bino mo boyebi azala te mpo azela oyo te. Motu abwaki, abwaka jour mpona abwaka te. Biso ezalaka kotosisa pa topesi mpo oyo tosala eza ebele tellement eza na badevoir kuna balongola yango te mpe bakolongola yango te. Donc eza vraiment ebele. Eloko omoni lelo, bato babetaka masolo, bato babetaka masolo, babetaka mpo peut-être motu moko abeti kaka leki lelo kaka ye kaka abeti, alobi na ye kaka, mais badevoir eleki ebele, badevoir eleki ebele. Wenge clôtura makambo ya musique, seul orchestre oyo esala événement du siècle depuis histoire ya musique ebanda, concert le plus long. Moi nde tozala na Bible, oyebi na Bible verset le plus court na kati ya Bible, oyebi ezalaka nini? Baba Jésus pleura. Sikoyo concert le plus long ya monde mobimba depuis histoire ebanda eza Fikini, le roi d'Afrique, papa chéri. Concert banda 22 heures, esila 14 heures. Elobi nango masasi ebeta mpo bakata oyoka bula musase pa mokolo komba ya Wenge si esila. Donc c'est-à-dire Wenge, en tout cas baage wana bato balobaka eza peut-être bandoto. Non, mpo toyoki na bamesene ya musique que non, Wenge nde eza bongo, eza orchestre moko esila nango, babima orchestre esila. Tomoni voire même bamesene ya musique mosusu bacritique Wenge, ah, Papi le Prince. Bamesene neti banani? Ntango osola moto mpo Toyoki balipasa ya mbongo acritique Wenge na bana Wenge, tout ça. Déjà ntango ozotanga lipasa bapampers pembeni na ngai, ezali ya barisque. Omoni dai ye wana kotanga bato ya mbongo baza zocomprendre Wenge ko da bando biso zala ndo esele bato ya mbongo daba otangela mutu. Bon, quand otangela lipasa bapampers, tuna abotana abotaka te pede vi na ye, yebisa alakisa o mwana mwasi. Moni kaka eloko nayebisaki nalakisa mo te. Moni video yo moko mutakala, nayebisaki basalaka bavanti na bana Wenge te. Osala vanti na Héritier Watanabe, misa présidentiel, Héritier ye moko nde aza nomoi. Bato baka benga na vie mwana te. Botala nga lipasa wana, bomona abandaki kovanda ye mokala Héritier. Ntango première poto ya liboso oyo Héritier auti poto, palais na Héritier azwaki ezalaki na pate na Lemba na super. Lipasa aza ovanda epa na ye. Héritier azotinda ye: kende osomba fufu, ake mbango, kende osomba boye, akei luka crédit, akei mbango. Et puis azodise kima mbango, abandi mbango. Mais lelo lipasa mo ovandi boye boye, à l'occasion de rien oyo obanda oexplique biso yai baprêtre, yai ba PDG, makambo Bapersonam lisi baba yabi nde babambambo yabi grevi futi na liyebo zola mbwa singama tembele. Et il a dit qu'actuellement c'est lui. Zela na bando expliquer yo. Moni bambongo, moto aza prêtre na bambongo ezalaka Blaise. Bambongo nzete etelema biate. Blaise obila baka Blaise bambongo ye nzete etelema biake ekobeba ya bila ye wana zongobana. Donc c'est-à-dire aza motu moko moi ye na vie na ye aluka leo ye kutu soki na Afrique du Sud bayebi so kopi na ye eza ya bakoko ya mikolo, mpo mwana mwasi oyo jeune akolinge te, parce que ye asalaka lisusu te, ana opede abota mpe te ndenge azala. Tala forme ele lokwa mpesi babomi na lipapa zombala. So tuna ata petit na nga Teoroda. Na Isaac baoyebisa o, na ba Moïse baoyebisa o, oyo na cave. Bakobetelo mpenza guitare. Ye mpenza nde aza na PD mondial. Ana niveau ya Ferre te, aza na niveau Héritier te, parce que Ferre ndenge aza na ye, Ferre ka mutu azali mpe bureau aolandaka mpe Ferre. Donc bato oyo azofinga, bato oyo ye babokola ye mukala na bango, yaki porter awa, ayi porter awa. D'abord aza moyibi, ndeko aza wana. Tuna ekope nini asala. Bacoach ndiama baza kuna na kati ya Afrique du Sud. Zo comprendre, yebi bato ya Afrique du Sud, bakini ya bapatron, kini ya milliardaire na kati ya Afrique du Sud. Yo yebi kini ya ti, Milliardaire ese ayekokani na kini ya tobengi mpe na kini ya ye mpe abimi. Mais par rapport, comme il a dit que non, voilà, actuellement il évolue, pembeni ya moto asimi musique congolaise, Fally Ipupa, et peut-être yango te esala que non, et puis c'est bargument ya bongo. Nalobi, est ce que yo ndenge ozala na mpenza, soki yo est certainement ke ozali na mbongo, oyepa artiste musicien ayemba yo, yo moto opesi mbongo ti po bayembela yo, yo soki opesi mutu mbongo, moto wana bandisi kotinda yo, akomisi yo sous porte parole, au moins ke seke eza lelo mo ezalaki esala. Est ce que oyebi ke Fally aza malin? Ye lipasa nafingaka Fally, Fally abombela ye makambo na motema. Donc tellement azali ezobazoba, aya lokola ngembo. En tout cas, bana Afrique du Sud, à partir ya lelo bolimisaka bo bando benge ngembo. Zompana mpo ngembo asumbaka na monoko, aliaka na monoko. Ngembo toyeba ata azalaka moto ya butu mpe azalaka moto ya moi, yango babengi chauve souris. À partir ya lelo lipasa komi lipasa chauve souris ngembo. Ntango aye kozonga, ye asikoyo okuta na ye, bon, Fally, bon, ça va, yo bosani, yo finganga na olakisa yo ke ngai na kapaka na ngonzu. Tala, akomisi ye moko porte parole. Tala niveau. Soki oza prêtre, omoni ke osopi baprêtre, mais comme azali prêtre te, toyebi bakimi ya baprêtre, po biso tozalaka na baprêtre. Biso wana bato depuis abanda ti lelo asilaka te. Code mpe mwana na nga 00243, code ya mboka ya Wili Musheni, ya Wili Musheni, mwana na nga. Zoyoka bata mbongo, toala bata mbongo loka bahonorable Timothée Chimanga, le petit Sarkozy. Bata mbongo, yebi mbongo, ye yamona mbongo, baserkas to babwa baserkas, ye azalaka wapi? E wana ye nani? Mukala ya Héritier, mukala ya Ferre. So voilà, donc c'est-à-dire omoni sort na ye yango oyo komona sikoyo baye kobimisa, mpo bayebisaki yo basalaka baje na bana Wenge te. Na seconde motakalise yango wana, motakala na yo ti bandeko no tobakomomona yo na motakala no nyonso. Ozanga na chance parce kobota te, po bana nde bamoni te. Mais ce que famille no mobimba oyo bokotama na bango, na batata mwasi na bamama neti bazokamwa, ezalaka nde lelo moke boye, azalaka nde lelo moke boye. Réponse to yango wana. Soki nao babengi yo, toza pression, ndima présente, keba, oyenge bakota na buzoba te, oyenge bachange na seconde, oyenge nakosekisa sikoyo na change, omoni te to atembe alobi te. Mais est-ce que par rapport à badire, tout le monde va dire, il y a ndalobi par rapport à musicien Wenge. Mais quand il a dit que non, actuellement c'est Fally qui en fait qui est dans Ayem Tazana trône ya musique congolaise. Est-ce que il a menti to pesa réalité? Kasa solo mo makambo na bango mibale ti ye mo moto ayebi yango, ye moto ayebi yango mo te. Ntango ayebi yango, yo bakomi ntinda ye, ntango ayebi yango, yango moloba buzoba ya bango mibale. Formule 7 aujourd'hui, ça cartonne, Papy le Prince. Nalobi ye aza na terrain ti aza na terrain, azobeta mpo na terrain, c'est tout. Non, parce que bana Wenge mpe baza na baterrain. Fabregas aza na terrain, Dynastie oyo également eza na terrain, Bill abimisa mpe générique, Celeo mpe aza na terrain. Nabia yo yoka kombe te, Celeo nde ezoningisa mokili, bila obeta papa chéri kutu na minute oyebisanga nzembo nini awa na minute oyo eleki nzembo azulema. Zulema apesi histoire normale, bakosi biso na histoire, mais Zulema apesi biso histoire normale ke ye na mama na mwasi bazonavigue na kati ebale, bakomi na katikati, nini ebandi kokweya, atala boye de sauvetage. Soki araisonne 9 mois na libumu oyo mama amemaka ye, bazwaka mama mbala mibale te. Mais mwasi Salomo azalaki na 1000 femmes. Neti nga lelo Fatuma kufa, nakozwa ye mbala mibale te, mais Léonce tokokabwana, ngai mpe nazwi mwasi mosusu. Histoire normale, vrai Zulema zokopa. Donc c'est à dire que so Fabregas, bato baobeta, bato baobeta. Wana eza badire ya mutu soki tellement alati pamper so azwi 3 kuna ntongo pa nayebisi bino kopesa nsima ya mabe. Jeune so akomi kopesa nsima, ebebisaka na morale na makambo, akobanda loba makambo mosusu azoyeba te, azoyeba nde te. Donc okomi no lokola mutu moko boye, donc kovivre na yo ezoyebana nango te, okomosala makambo le contraire. Omona teke yo mpe lokomi na niveau loba makambo héritier na mboko 2 ans mobima nana opusana, abimisa disque na bato oyo batiaka makelele, babimisa babeta bango twa Watanabe Gogan, bazela ti alakisa noka baévénement le 26 août, Stade des Martyrs, deuxième wana. Bato ya moke bongo akomi akokoma siko na d Stade des Martyrs. Ah, nakolanda bapecho wana te, soki balipasa bapecho, balipasa wana ta moto ayokisi bato ya babandi soni ye te. Biso bato ya babandi, babato nga ntango nayekola mpe nayebike moto ya babandi so aza moto ya mbongo te, po aza mpena moto mwa mayele. Etala libandi oyo siko, oyo libandi oyo siko nde eye koyokisa siko bato ya babandi nyonso soni. Ota libande bande alwa libande na kata kokombo eba ekei ekati mbamo ekei na boma, boma eleki mbamo ekei kota Bandundu, Bandundu eleki ekiti kota Mbandaka, ekosukela sikoyo wapi? Tika. Papi le Prince, tokoma bongo na suka ya interview na biso. Mais Papi le Prince, alors tolalaki, tolamuki boye parce que oza porte parole ya mboka na biso. Maloba oyo ebimaka mpa na bato baconsidéraka yango parce que tu parles tellement bien et puis olobaka makambo ezalaka vrai ainsi que fiable. Tomoni mwa badépart esalami na orchestre ya mission aussi ya mboka na biso, Koffi Olomide, départ ya Omba Kola, départ ya J3, bébé J3 exactement, na départ ya Lindalala oyo bazalaki vraiment bamission wa Omba na Lindalala, basimbaki vraiment cœur ya Quartier Latin. Par rapport à badépart wana, étant que molobeli ya mboka ya biso, moto ya mayele, moto ya bwani, akoki koloba nini? Te, en tout cas départ elobela biso esolo omo te, ekokoyisala mpe vena biso n'importe te, elobela biso elongo te, parce que ye mo mpe fi mopa alongwa epa Papa Wemba. Donc c'est-à-dire bato balongwaka bama balongwa ekipe wana te, balongwa sikoyo. Ntango olongwe, fo oyeba nalongwe naki osala nini, nalongwe naki kosala nini, c'est ça le problème. Carrière solo exactement. Est-ce que oyebi bien ke bato mosusu Nzambe abenga bango, peut-être kozwa na bango aza mopembela motu nyonso tuta azaka leader? Beaucoup sont appelés, peu sont élus. Donc c'est-à-dire quoi? Ntango ozolongwa, fo oyebaki ose préparaki. Omoni oyo héritier aprépara ta na ye nyonso pembeni ya vina le roi d'Afrique. Ntango azokende, akei mbala moko na makambo oyo apreparaka, bando osala yango siko ete so tocomprendre, abandi siko kosala yango. Eza te kaka ngolongwa kaka mpo moningo alongwa, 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 alongwa. Mais selon les dires ya Bakinois, Koffi Olomide amemaka bango na poto te, batikaka tikalaka. Soki kutu Déplique amema bato na poto, mais Koffi ti lelo. Kasi omoni bandeko kolanda bato bakomi bokende mpona Déplique amemi bato na poto, suiviste na vie ezalaka mabe, bilandala na mabe. Bango mpe bayebi yango awa, makambo ya bacombattant. Soki lelo oyokani, soki baconcert ezalaki normal na poto, vie na biso mo mpe akozanga bacontrat. Biso moko Wenge ozala wana a na maison Schengen, toyi toke concert ya Zénith oyo erata, vie tola kozanga bacontrat na poto. Fo ya moto, moto azoloba ayeba mpe nini ozoloba. Bamisia baboya komema, balivi aboya komema misia na poto te. Eza par rapport ya makambo oyo bakombata baboyaka bamisiki ebi te. Awa na miniti oyo makambo ya kombata vento nakendaka soni bakombata to Afrique du Sud, omonaki basololi kitoko ya poto mpe kuna bazosola makambo ezozonga yango normal. Oyebaka petit na biso oyo adaya nani, petit Rigen, petit Rigen oyo adaya wana auta epa vie na biso na Blaise Bula na pondération efere ya kolongwa mokolo ya olongwa. Après yango voyage ya poto, baninga to bake poto, yaki epa vie na biso mopao kuna, basiki osali bathéâtre, yabi te kuna so okei kuna basalaka bato bathéâtre. Ovia nalingaka te motu moko arenyeka so amonika motu moko ba il faut mpo nazwai ntango azwa asaleli eloko te, ntango azwa asaleli eloko te. Sikoyo baningani tu bakendaki, bawilubula bango nyonso tu bakenda, bagénéraux bango peta simba motu lelo akende boye esimba te, aleki esimba te, akomi mbala moko komela babiloko ya makasi. Kaka bandomela biloko makasi, liboma liboma ye wana daye zokopa. Donc c'est à dire kotalaka te mpo motu asali boye, nga mpe mpona asali. Non, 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 moto aza ndenge na ye. Donc soki Déplique amemi bato na poto, yango ekoki kokabolisa bango na kati bango na vie mopao te. Donc c'est à dire faut balongwa. Na nini, na raison na bango, batikela biso mwana biso Deplick. Pardon, toboyi mpo na Deplick. Boluka raison ya orchestre na bino. Boza mpe na bato ebele yo nayebaka te. Bango bagypso bazala bongo, ntaka komona bango te. Bajordan Kusa baza kuna, basoleil wango baza kuna. Bokota bango na Wenge te, na Quartier Matin na bino te. Bokotaka bango peti, bopesa mpe exemple na bango. Bino botingama kaka maison, mais nayebaka te. Ebandi na papa na bino ti na suka na mwana suka na cuisinier na ye. Foka kombo aventuri na moto akataka matiti na ndako, fataka kaka kombo ya moto ya Venturi. Pourquoi? Boluka bajustification na bino na orchestre na bino mpe na bato na bino kuna. Banoko mpe ya vieux Mopao baza, botanga bango. Voilà, Papy le Prince. Toboyi mpena mpona Deplick. Papy le Prince, motuna ya suka. Aujourd'hui, un débat ezali vraiment na internet et puis voire même na banzela, débat ya Fally Ipupa ainsi que Maître Gims par rapport à makambo esalamaki nde Fally akutanaki na Macron, Maître Gims, pardon, aboya kokutana na Macron. Epesi mwa débat aujourd'hui. Maître Gims na ngambo ya bawarrior bakomi kofinga ye, et puis bato bakumisaka Maître Gims bakomi mpe koloba ya mabe ya Fally Ipupa. Peut-être molobeli oyi koloba nini par rapport à makambo? En tout cas, lokota mabe te na porte parole ya Rwanda, na porte parole na bango te. Par rapport ya mboka ya Congo exactement, parce que débat eza ya mboka na biso Congo. Abia ata bolali bolamuki na ndoto, ata na ndoto bolali bolamuki, bino mo boyebi na Fally na Gims bokocomparer nani vraiment? Po moto ayela biso bakomba bagims wana, badaju, ezali Fally. Ayaka kaka ozokomisa bagims, badaju, lelo babebani. So yo mona motu na yo mpena. Donc yo moso ovandi mpena, ozwi na Fally na Gims wana, bayebi so bango mibale nani aza leader na bango mibale, nani aleki na nini. Ata na ndoto, ata bazwi bebe oyo kaka Gims, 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 Gims. Totika baje, totika baje, totika baje. Baza bacamarade esika babebani wana, babibebana. Nga mpena, en tout cas, niveau ya moko te na olobela ezopermettre nga mpona bango te, parce que moko te eleki kilo makasi na ye Gims, na ye nani, soki Fally. Donc so kilo ya makambo nga nazoloba ya moko te, po moko te ke ezoya wana, eza mouvement ezokipe te. Boso ezwi Gims ta, ezwi olobani. Formule 7 sur le terrain, est-ce que Moret aujourd'hui elongola mpena Formule 7 na terrain? Toyaka mpo tolongola moto te. Non, mais ntango olobi Moret toyobeta bamouvement, est-ce que ebeta Fally, c'est ça? Ntango toye, tozalaka numéro 1. Moto nyonso te bazonga nsima. Oyo akolinga sentete ta akwei to bazonga nsima. Bango baye pere na bango moko yo wana. Ntango toyaka, tozalaka numéro 1. Yo moko oyebi yango. Donc ndenge aza wana, ye moko ayebi ke ntango nde nabimisa na nga va, nabetaka na nga mwa moke, po ntango mpe ala koya ekozala mabe makasi. Yango vome bamiyokelanga déjà pa aza moto ya mayele ti ti abimisi boye, bamiyokelaka nga déjà avant nde namiyokanaka na nga, namiyoka, po ntango kaka moko te ezoya awa, naboyi na kozwa yango ya awa, basimbela yango awa, basimba awa, bayosimba awa, nake boye, yoka, namiyokama yango. Mona abimisi na ye, asali maki mayele, sagesse yango wana. Merci beaucoup, Papy le Prince. Votre mot de la fin ainsi que ma dédicace, mais pour que tu clôturer. En tout cas, ezalaki déjà naosenga na bana maison mère nyonso bayeba ke en tout cas ville eleli lisusu, ville eleli. Donc le 9 toza wana, les millionnaires na boulevard awa. Donc bana trois maison mère, bato baleli, babi non, tozonga sous ville, parce que millionnaire batali wana, babi non, concert tobeta ya liboso, bakamwa, babi depuis tozwa bato babeta awa, mokolo wana faye kobeta na batravailleur na biso, bakosenga mbongo te, parce que niveau bazwi mbongo elekaki ebele. Donc towana millionnaire le 9 wana. Entre temps, chaque mardi, mercredi, jeudi, tozala bongo na 155 cours de camp oyo eza na croisement Masimani Makasavubu, epai ya tozambota motali ya dollar elala te. Donc toza wana, oyo to baza na besoin na biso, tokutana esika wana. Na mai oyo toza na Brésil, na Brésil na mai. Le 30 juin toza na Tanzanie. Donc ya calendrier ebele, parce que yo oyebi kaka biso mingi koloba eza te, mais ngai nazobetaka se te na moko te. Bozala calme, ya moko te seya. Donc ya bato nyonso bokosepela, mitema na bino ekóma déjà réglé na nyonso tu wana. Eza Werrason, le roi de la forêt. Donc ye aza kutu motu oyo bakende bo bakende boye te. Donc ye nde eza na ayebi ke fanatique ne tellement ezelaki ye face epesa public. Donc na makambo presque nyonso. Donc bato oyo tu balingaka Papi le Prince, déjà awa na bandaka d'abord na grand frère propre na Paris, archevêque Ben Lobobo, monsieur Zéro Fenea. Donc na mosika napesi bango te, babi Sam Kunku deux fois te, Sam Kunku, babi yo ne faire parole, atika bati kovanda kame batraitement bamapasa wana, oyo lipasa so lipasa, bapampers ya koka, bambongo, basam Kunku baza. Ya akoka bambongo mpenza bamaître tika bana na bilobaloba, bilobaloba, bilobaloba wana. Remercie vraiment mon frère Babi Francis Mulumba na mosika, napesi yo bambote. Babi deux fois te, Trésor Wawa, babi représentant valable ya tisi na kati ya ville na ndenge ya Congo mobimba. O tisi, ah, o rideau, ah, o tapis, ah, tika Trésege, Trésor Wawa. Donc bambote makasi. Balobi Kembo, Brazuka wana, les pétroliers d'Angola, d'Angola. Babi Angola ne tombera jamais. Ye na minute oyo, pétrolier moko te na kati ya Angola kobeta aja, ah, ah, ah. Na minute oyo, Angola baocélébrer kaka pétrolier moko. Balobi Kembo, Brazuka, donc na Angola na mosika, bambote makasi. Mon colonel Kiki, Mon colonel Kyungu, respect. Babi Teka Victor, Victor, Deka Victor, balobi na mosika, bambote. Mon colonel Joloder, Joloder, babi mon colonel Joloder, babi mais respect makasi. La na remercie sikoyo na minute oyo, naopesa mbote na mon président Dom na Lille, président Dom na Lille. Yo oyebi mon président Dom na Lille, pesi yo bambote. Bruno Lubika, mbongo propre, Bruno Lubika, mbongo propre, babikala to te, tozala na yo. Donc napesi bambote na Yauli Pensieme, Yauli Pensieme, yaya baleki ebele, mayele etonda ebele, ya Garin Nkumbu na mosika na Belgique, ya Roger Mvumbi wana, bavie na ngai ya palais, l'honorable Timothée Chimanga, le petit Sarkozy, na kobosana yo te, représentant vala bapanneau solaire na Congo, MDD Business, Fiston Ituku. Tala ipasi osala baventure, batambongo, MDD Business, Fiston Ituku, batambongo, empereur JP Lumbala. Et puis le véritable déclarant na kati ya Ngola, moto ata moko ta otelema, le véritable déclarant, babi Pablo Kini, motema mama Poupette Kini, hein? Pablo Kini, motema mama Poupette Kini. Napesi bambote na mwasi ya kitoko makasi, mwasi na bote wasanga kola Jésus. Oh non, Nadege Boma, ah, eh? Nadette Boma, babi Nadette Boma ntuka wumela, azalaka na fidélité, ozalaka nango, azalaka na fidélité, kokende na makambo mosusu te. Et puis na remercier su makasi Natacha Gola, Espagnol Erif, ya Wili Opelela, un moteto le Japon na kati ya Dublin, hein? Hein? Donc napesi na Eric Wena de Poto bambote makasi, bana na ngai, donc Fatu Ben Musheni, Prince Ley. Et puis soki oza na besoin ya kozwa nga, numéro nango eza code 00243, ya Wili Musheni, 97 067 16 44, soit plus ya Wili Musheni, 89 99 55 194. Là ozwi ngai. Merci beaucoup, très chers internautes. C'était la interview avec Papy le Prince. Bye bye.